Bonjour, bah bonjour. Bah bonjour, bah maman. Bah bonjour, bah maman la marraine. Bah maman Bokota, bah maman ya Atatou. Bokota, bah maman ya la marraine. Atatou. Bokota, bah maman. Lélo la marraine à la côté avant. Lélo la côté avant. Bokota. La marraine a zélaté à démarrer Bokota, bamama. Bamama a tatoué. Bakota a kaka. Bamama bokota. R oyo. Et ça va l'air n'a bisauté. Mais, bakota a kaka. Ma maman la marraine a bokota. Bokota, maman Stone. Boston, mon cas, y a la marraine à tête. Balobi, t'étais ma sala. T'étais ma sala, babi, mon compte de squarette. Balobi, y a la marraine à tatouer. Bokota. Fatouma fait. Ah, Balobi, get mon sodiat. Binoana. Ah, les lois anniversaire à nos mamans, Sarah. Bah, bon anniversaire, maman Sarah Loudi Kalonge. Kalonge, maman. Bah, bon anniversaire. Joyeux anniversaire. Bah, maman, la marraine à Bokota. Bah, maman, t'as tout. Bah, bonjour à tout le monde. Eh, bah bonjour, bah bonjour. Bah maman la marraine, eh. Bah bi la marraine, la bino linga, la bino ming. Lelo, persing nanga, awa. Na bosa ni kozong sa. Na homo naka elo, omu goye zanga. Eh. Na homo naka elo, omu goye zanga. Eh, mana mesay na otro. Bah maman la marraine, bah lobi affaire. Makamo ezo tambola awa ya somo balobi rita perle rare mukuna balobi petite ya la marina tatou balobi rite beauté bonne année ma chérie bonne année na papa na biso bonne année ba mama balobi bokota balobi la grande dame. Ah, ba mama bokota, balobi bambi mumba. Bokota. Ba mama la marena. Affaire ezalia ou ezanini. Nana dossier o na zui. Dossier o na zui ou esalinga pe pasi. Nana zarasu na zui li kamuna kota ka nana mwa mke na mozindo na verfie, na verfie, na verfie. Na yara lukwa teke o na eka na sentimate. Nana yara pe na kota ka. Na yo ki gauche, na yo ki droite, na yo ki virgule, na yo ki ba point. Problème ezalia ou eza problème nini. Balobi Serge Mampou ya seme ki nanga moro Gino, na kati ya London. London City. Mobali ya mbongo, am ninga la bisote. Ba mama la marena. Affaire ezalia ou eza nini, balobi problème. Awa, bonne année seme ki nanga moko. Balobi problème a wezali mari ya kitoko e na moni yo te. Problème ezali a weza problème. E komi yo Ariashu. Makambo elongwe ya ba comédien e komi siko makambo a poto. Merci, c'est me ki na nga moko. Merci. E komi makambo ya mikili. Ba mama. Bino mo bomona ki makambo ele kaki. Oyo biso nyonso tu esala ki biso pasi. Oyo mutu nyonso tu asepela ki na ngote. Onde to mona ki bandi kwa miso ba komedia ba bina ki mama Odette Mbongo. Mama Odette deja mutu nwa ba biye nanu abengi nga te mama Odette. Abenga nga lelo na ba ata ba 20h. Ba biye ko mi yo mo yebi kaka. Janvye ba biye ou melate ya. Yabaya deja ko zuelo ba biye mwa bana nangai. Ba mama la marena.
Maman d'être bon à soutenir na ba so depuis na banda ba soirée à soutenir na toujours merci ma yaya. Ba mama quand elle azako ibsa bino bino mo boye bi choc yo tozala ki na ngweza ki po bande ko la biso ba binaki. En tout cas so ba binaki na bangote na lingana mona te pourquoi na oyao l'exalère na ngapo na bimisa mungongo na ngai na lingana mona na ngat importance na ngote. Na lingana mona te bon. Pour bazaki déjà rendez-vous na bango déjà zalaki bien déjà zalaki déjà prévu que tomo na na date king kingand. So qui déjà ba passi ba préparer qui date ezaleti biso to tieke to okutana le 11 ba marraine nyonso to okutana le 11. Tant on se ko to okutana biso nyonso na place boy. So to sto pesi date ba to ni sou na misala ba sengi ba to ni sou sou boy. Pour to changer date bon weza la passe. Attends, tu souhaitais tes problèmes, Zali, problèmes, et quoi il a souhaité tes. Mais moi, il faut changer, et vous allez te, et comme difficile. Mende, et l'eau, et chokaki, et Zalaki kaka danse. Ngaï, choc, nanga, et Zalaki danse. En tout cas, à part Kobina, na mona kite, pourquoi na ou condamné, ba aide, ba tout, ba pesi, ba moua tchouke, ba pie, ba moua, et l'eau, ako lia, na ou mona ma bete. Pour ngaï, moko na zape na domaine, ya ko aide. Le col à Nazalaka, pardon ba maman, na bon sa kiti. Le col à Nazalaka, na domaine, ya ko aide, na mona ranga ma bete, soki maman na biso, ton de kon na biso, ton nani, azako sunga. Na mona ranga ma bete. Mais, elore chokaki, ezalaki, point wana. Après l'air ma kambouane leki, toko mi ko mona, après ba ma finge bandi koya, malgré que la poto to finga ni mingi ke ne bazawana basala ka bibembe baswa ke basala ke loro musala na bango bobo et ko tele ma jamais na agence likolo ba 20 rote 50 rote c'est pas grave bozaka bande ko so ba congolais yango pete mute ko sala ke to boya bino mais e pesi mutu nyos tukaka maele mutu nyos tukaka atire lango leçon. Mais tu kokota la ba polémique te et comment ba polémique Blandine Clara les gars prophète Germain les ma Blandine Clara balobi maman présente na kata les 12 apôtres et moi si mon boite qui tout bébélé boy ma maman la marraine ya ngote mutu et ko sala ke to koma ko polémique la ngwe to ngomi di pourquoi non malgré ton naibi ke bande komi so ba beti ma eza ba ngonyo sauté. Et ça, je vais vous mabaku, mabaku wana pe déranger biso. Po na poto, il faut que la vérité soit en bongo na passe. Ba na poto, to gagne en bongo na passe. To gagne na misala. Po so bazo en bongo na facilité, mais nga ke na nga musala te. Mais nga ina mona ke, lelo na sala kop, lobi ba kanganga, nga la banga ananga boloko. Lelo na kende kop, lobi ba kanganga. Miyevo ba kangelo na likambu moko yo moko yebi, kaboy, na okoka nga te. Na kata bolo kuna na wanose na crise ah na komi boma na komi diembika donc pola ko boya na komi boma na komi diembika c'est mieux na ke na la kayu na nga en tout cas to ganyaka na passe so go money le lo muta pesu ata 20 ata 10 euros yeba ke mutu wana il faut betele maboko a gentil ozomo na mutu la quand même abimisi po afungoli poche na pesu yo a keti na agence nga la zalia wa. Si lelo nazala batu misu na promettre mais na zozo a même pas ta ya okena agence tant ku tezate mena na mwa batu eka ngo na poche mais ta okena agence ezate en tout cas loko wana e deranja ki e sala ki biso mwa muke pasi na komona ba style wana ya ba mafinga en tout cas solo la ki malamu te soki lelo ba na poto bazo ko ka kozwa même pas bonne o ya ko ki ko travailler na ndako parce que biso awa ezate ke net en Afrique ozui bon no lobi na ofuto $30 $50 biso awa so ozui mwa na musala il faut déclarer d'abord na XAF eh il faut déclarer nanu na XAF o déclarer impôt makamu nyonso mwa na musala à travers ka $ biso awa $ simik na biso eza presque 10 euros $ so ki aza embauché peut-être mais so ki azo travailler na embauché comme intérimaire au foot et plus au refoute aye ba congé payé na ye au refoute aye biloko nyonso wana a ko mala salaire a combien yo moko gagnera combien biso awa boy na poto
Pose-toi, bon, combo boy, c'est trop un peu, c'est un peu vulgaire. Pose-toi, femme de ménage. Pose-toi, moutou, y'a qu'on s'allait l'on en d'accord. En tout cas, il faut en mbongo. En tout cas, il faut en moutou moko. En tout cas, aux alakana mbongo et belé. En tout cas, on a encore sa binoté. Po, boy, femme de ménage ou bien homme de ménage. Aya nanda kuna yo aba nakobongise lo bongisi et puis awa kokanteka oselonda ku mobimba peut-être nenga ye azana ba côté oya ko sala na ba côté ko sala te bosi boyo kani ba air peut-être a travailler ka pour 5 heures 4 heures lobake yomoko oza peut-être na moment ya maladie l'état atinde liyo femme de ménage peut-être pour 2 heures l'état continue de l'eau uniquement pour 2 heures. Aya aide yo, peut-être aux ana opération, peut-être, hein? Ah, wana l'état a tindaka. Mais na biso boye, nazwa, femme de ménage, loukouta, n'a refouté combien? A rozo salaire n'a gagné sot. Donc, n'a y pende la kisi ke se fini, n'a komi n'a wako sale la ye. E simbate. E go simbate. Mais souki naza na Afrique, na mboka nanga, n'a kozo femme de ménage, kuna ba travaille ka de l'air té kuna muta osala musala nda ku mobimba du lundi du 1er au 30 ah bon azala ba jour après maraba dimanche peut-être ba samedi na ébité comme na ou melito na poto bon peut-être par mois zo ata $100 na et $200 na ébité combien mais na yo ka ba misu si paraît $50 il paraît $30 mais ngambo wana na ko futa muté pona yo ka bien té na ko yo ka mabé na ngai boy na yo ka muté ma passe. Non, kokate mbongo wana o $50 non kokate. Non mona ngo me c'est comme si na osaka na être humain. C'est comme si na osaka na être humain. Donc, na Afrique na za na capacité ya kozwa femme de ménage asa ila nga musala parce que na poto na o gagner quand même mingi. Mais awa na poto muto akosio som talobi ke na poto azala kana boy akosio. En tout cas, soit à la boy nanda ou soit à la femme de ménage à Kosio. Nana mona la ngati. Mais na yebi na kopi na petite langa moko. Aza mo sa mndele ana mbongo ebele. Cette fille en tout cas aza la mbongo ya blagite. Na sina beta histoire na e. Oh période mo ak na ko travailler. Abanda yipe ko travailler le femme de ménage. Abana ipe ko travailler le kola femme de ménage akutalana libaku wana akutalana mobali wana ya mvuama abalaye lelo cette dame là ya zala kanaba femme de ménage nae baya kananda azana deux parce que ya vandaka na pavillon te mena villa avandaka na villa en tout cas sona ke tala yenga mona banga na bi e lupango nzambi. Ah ouais, vraiment, aux autres côtés, on aura tui. Donc, aux autres mona, yango wana quoi. Yango wana ba maman, bonim sa maman mke, joli, eh. Pado yara, moi sa lekina. Pado yaya. Balobi, kashogi, kashlet, mobile, ya joli. Cash food service, tcha numéro, ba maman, ba papa, bo benga, bo son, ba bilo wako liya. Na cash food service. Bobenga, balobi, fenêtre. Balobi, bobenga. Donc, cash food service. Cash food service. Merci, ma maman, merci. Parce que fenêtre, c'est qui pour là où tu es, à aider la moyenne à télémètre. Cash food service, bobenga, bosombela, ba famille, biloko ya, kolia. Ba maman, ya tatou. Et loko wana, et blessa, qui bisolet, au money. Bande kona biso, na niveau ya Congo, ba fingeli biso yango, c'est pas grave. Et ça peut faire du monde, te, tobo mamoto, toza bana tata moko mama moko. On est des Congolais. Toza ba étranger, te, toza ba Congolais, to lingana. Congolais lingana de kono Congolais. C'est ça. To longwe na page wana. To qu'est-ce qu'on a page oyo et poussenga na sala émission. Likambo oye pousenga la sale misyo ezanini. Lelo, tozo mona leki na biso, nga epa nga se une petite soeur. Ariashu, na yebi ye pon internet ite. Na yeba Ariashu il y a longtemps. Na yebi ye kala.
na yebi ekutu azana mwana mke parce que na yebaki pe batupe na yebaki comme cousine na ye na famille azana le kionga na yebele na potote na yebelie même pas na ba théâtre na yebela ekutu ava banda ba théâtre ça fait longtemps. Donc, lelo na sepela kande na mona ka petite sœur quand même alors que menère yala marina tatou Mimi love balobi Mimi love yala marina tatou balobi bosso ma bilo na cash food service. Lelo na yebi petite sœur na biso Ariachou. Na ndenge lelo akutana na chance na e. Ndenge akutana na mama na biso mama Olive. Akutana na ye nandenge amemiye lelo na poto. Nandenge leki na biso azwi libala na ye. Me eloko moko nga la komi komona na kata kominote. Eloko waneza malamute. Po lelo soko tali ba video e komi kara. Lika muke Ariachou. Ozo nga boy Ariachou. Okende boy Ariachou. Internet nyon se tonde na Ariachou. Nande konini kaka. Ozonga Ariachou okende nini bande konanga ba Congolais. Soki lelo Ariachou akutana kina libaku oyo. Ezaki moma na ye. Eza moma na ye. Eza moma oye tanga maki ezala ye. Ezala ki eza moma na ye tanga maki ezala ye. Mamama la Marina. Tala kutu lelo yifale na kene ba bonsanga manzaka. Ba manzaka ona chaki malo une longkoto e longkoto e za. Eh, loko ya mutu wa sala ha manzaka. Sala kite na kesa nisepa fimo boya sali nga manzaka bisala sa. Koto manzaka e longwe koto e za. Donc, lobi na oke ba sala nga manzaka bien bien bien. Ba mama atatu. Lelo, soki Ariachou akutana na libaku na e. Eza moma na e. Eza teke lelo soki Ariachou akutana na likam na e. Biso nyo soto koma gala sima ya Ariachou. Ariachou e, na lingina mwona mama Olive. Ariachou e, na lingina mwona. No, Ariachou aye libala. Aye libala, se in form marie. Aye libala, nga koutou na pesa gen alobarane Ariachou. Nde na mwona gaya yoye mwoya osabe emisyon. No, tu in form marie. Soko osala ya boe, o lobeli tam sou ba tele realite na yo. La, je suis d'accord avec toi. Parce que se in petite sera yo ka anga. Ariachou azawana jamais na lobana Ariachou eh ngape na lingina mwana mama azawana aucun jour oui ko senga pende ko asunga yo akomisa yo pembeni ya mama eza pe mabete mais bande ko nanga ba congolais lelo totala ka façon nini congolais zo memela makambu pourquoi congolais komi ko memela makambu na stili na ye lelo nde ko na biso a memangambo. A memanga mona ville lo. Soki nazolo baboye parce que bande konanga ba congolais to luka lolenge ni tokoki ko tambola ka nga toujours na ka ko pia batoli. To luka façon ni tokoko se comporta ka. E koma ka likamke Ariachou parce que ayebani na mama Olive Ariachou mais non quand même. Tous à la paix batou quand même. Lelo quand la Koloba wana, bozo komisa Ariachou plus star. Plus azo koma sou star li sou sou kole kakoutou. Parce que lelo, so ke ina internet, obeta la Ariachou, ye kaka. Même ina maka mwanza mezo yo kanal soute. Yango wana, ce n'est pas bien, to tika e, asa la vina e, tranquille. Bande konanga, moutra moutwaza na momana ye. Yo lelo ozo mona moma ya ndeko moyebi ya yo lobi ndenge nzamba opambola ote. Oyebi lobi ndenge nini nzamba opambola ote. Ariachou akutana na libaku na ye. Parce que foto benga ngon libaku. Nga la tchaka mayi na munorote. Akutani na libaku na ye. Kokutana na oyazala ki première dame. Se pas donné à n'importe qui. Et si tout le pays n'a pas été africain, peut-être dans l'Europe, n'a évité, mais le pays africain, et à blague, pour le pays n'a pas été condamné pour le monde, il y a un an. Il y a un an.
ngana lobaka lelo na tsha mai na munoko tena lobaka ntuka toma tato kita maman Olive na lobaka aza mama moko nena meka akotala e aza simple en tout cas za orgueste nena mone la kai aza orgueste zeli tibiso bala mare na za langa orgueste Nazalana orgueste. Nazalana ngote je suis nengo monelinga. Ndenge pe na monela ka epe kote wana. Quand même na mona ka ina lobaka. Merci maman Olive asunga ba congolais. Azo sunga même si azo sunga bandeko na soit théâtre bon. C'est pas grave. Mais ngana motema na nga toujours na lobaka Nzambe soki asimbie na motema. Pona nga souci na nga mingeza ka hôpital mama emo. Hôpital mama emo lelope etelema. Hôpital mama emo ezape na besoin ba matériel. Yangonga na lela toujours na ba mama na biso, ba papa na biso, oyo bazala ba possibilité. Po biso yo ba possibilité wana ezate. Ngala mare na lelo kande na lela bo soutenir nga. Soki lelonga na telemi na ko kipe ko sunga ta ba hôpital. Nde na lobaki na osa la soirée oyo d'ici là na okende Congo. Na ko aider ba hôpital, na ko aider ba orphelin. Naza na association o l'état français ayebi oyo ezali opi, ezali association ya munene me ba mama ba papa ya la marena ba otia ni tout rouge na moni penza na ko bloquer bino yango wana ba mama ba papa ya la marena lelo souci na nga ezali pe hôpital na so mama emo etelema ngai na botama na hôpital wana ngai na botama na mama emo. Mama na biso ayebisanga loba tangu na bota maka na mama emo hôpital wana ezala na ba matériel nyonso tout complet ezalaka na tout na kati mais lelo hôpital wana eza sous lelo te morgue kutu n'en parlons pas yango nga na lela toujours na bandeko o bazala ba possibilité bosunga hôpital na landaki video moko na landaki ya mwana biso ayembaka a na poto na kombo ya maître Gims. Alobi akosala ba concert na poto wa akozwa ba makoki na ya kozwa akosoutenir ba association oyo ekosunga Congo Kinshasa. En tout cas na sepeli na likanisi ya maître Gims mbote siko zali mwana biso na sepeli na likanisi na yo polikanisi wana eza malamu ya kosunga bato bazana ba association eza malamu. Lelo tomona kande kona biso Noli pembeni ya maître Gims. Noli tambu partout azalaka na maître Gims. Mais tala zuwa oyo lelo basalelaka Noli. Noli amema ngambo. Est-ce que boyebi ke ba uti kotumbela Noli voiture? Jeep na ye oya munene oya pembe. Ba uti kotumba yango. Noli a voyage ki mwa muke. Bazui moutou kabatye moto. Bota la niveau ya jalousie. Bande konanga ba kongole tozo kende wapi. Tozo kende wapi bande konanga. Bota la lelo nenge ba tumbeli. Nde konabiso Noli moutou kanaye. Likolo ya jalousie. Oh poto mona kena maître Gims. Elobite soki Noli lelo azana maître Gims. Maître Gims apesa ke ba million. Lukuta apesa ke ba million. Non, ata apesa ke ba million. Où est le problème? Yanga ya yo wapi? Bande ko mutu na mutu azana momana ye. Mutu na mutu azana tana ye. Yango wananga na sepele ki na likanisi na ye. Tangu maître Gims alobi ke ndenge za wana ako soutenir ba association nga na sepele na likanisi na ye. À soutenir l'association, on appelle une association Cœur des enfants au Congo, association européenne, ils ont besoin y a ma bonne nabino, association ils ont besoin nabino, association yo écoutez les mapons nabino, l'État français a sa bien à bas papier, a pesinga bas papier, mais ils ont la bino pe botchanga ma boko. Ceux qui bino bande ko nga ba congolais bo soutenir ngata na ba kisi bo soutenir ngata na mwa bilamba bo soutenir ngai bande ko lelo nazo sala soirée nazo lela eza facilité somba oyo yomoko zongisa oyo yomoko
Mais bande ko nanga ba congolais, soki bino bo soutenir ngate. Soki bo soutenir ngate na association oyo. Soki bo soutenir ngate na soirée oyo. Bana na biso ba bando kufa nzala. Hôpital les ozanga ba aide. Échographie na hôpital les ate, basi bazana ba zemi. Bazo ye ba temwa na zana position ni na libumu. Po minda kutu ezo zanga. Mais les lots qui vont soutenir Babisoyo, oh l'État français, oh l'État français, ceux qui les lois sungi biso, ceux qui les lois l'État français, et n'engue l'État français nimi, après ça on a pas papier, oh y association, ceux qui les lois peuple congolais, bon chepe ma boko, et vous allez payer ma lame, ma boko est lobby, attaque kisi, attaque badra. Ata babanine eko sunga, osali karton. Bientôt nini eko sala ma mama. Page association eko se kreye lelo, lobby bo okota la kati bo sabone. Eko zala kèr de zanfwa o Congo la marena. Bo kota na page wana, ozata na badra, olingo buaka, mama sukola repase. Naza na container te. Ba on peut balingi ba soutenir la marena. Oh la marena conteneur yango mabe zate. Na tiata biloko na conteneur na. E okay na hôpital mama emo. To soudi bo mona ndenge biloko na bazango pesa ngo batu. Bo mona ngo. E pa na ngeza liki mona meso. Ki mona meso na mutoki nanga na bimisaka. Po na soutenir. Combien de fois soki le lope bo soutenir nga. Yango na tozo lo ba bande ko na kata communauté bolingo ezala. Tolingana. Toza wana te to bana kotambola na mitema mabe. O parce que ye azana niveau yo malamu te. Na landili kamu moko ya ndeko na biso Rita Perle Rare o babengi Rita Beauté. Rita Beauté a travaillé kana Ariachou, Ariachou zo sele ba pibia mafuta. Toyoki sangwe kweike. I pare Rita Beauté maman Olive a pesi Ariachou 50 000 euros pour Rita Beauté a eu 50 000 euros wana. Ba mama ba papa. Rita Beauté a bengi nga lobi la marena. Na yebi likambo ya 50 000 te. Na yebi likambo ya 50 000 te. Na zo yo kan okane basa ko loba. Mama Rose ki angata langa mayaya. Ba gros bisou. Na mwona ki model ya li puta, po na libala ya mwana. Na mwona ki ya na oke, luka mwona deja partir ya semaine prochaine na kero luka mayi wana. Rita lobi la marena, na yebi li kamwa 50 mil te. Nani Ariachou pa lobi, a yebi li kamwa 50 mil te. Ba yebi na pangon li kamwa 50 mil te. Me tala kongole nenga zako bambe la ba ninga makambu. Yali makamwa minene, o 50 mil, e uti kuna bandeko. Kamem, toyebi kongole koma, soka lobi a fabrike lo likambu. Kongola koye loka ya minene. Kongole so lobi a lati sayo, kostimi ya problem. Ako lati sayo yango pe na tembe. Yango wana bandeko nanga, ce n'est pas bien. Ya ko bambe laka ba ninga makambu. O eza ya fo. Eza malamu te. Ya wana pe message yo na zo pe sa pe na. Leke na biso Ariachou. Petite sœur. So ki oko leko sa la ba tele realite na yo eko sa la malamu. Me oyo ya ba video. Na loba ki boe. Na zongi sa ki boe. En tout cas, tu es une femme mariée. Ta la bana. Ta la papa. Tu es une femme mariée, maman, talabana, talapapa. Ce qu'on sait, émission est normal, oui. Mais ce qui est, parce que les cambousons, les bimaki, les bimaki, ils ont mal à mouté. Et puis, pour le bagage, on peut être dans kanda, pour mon équipe, ils ont touché ma cambousou, ils ont l'okuta. Mais, ma cambousou, ils ont été au bois qui s'y a. Pour que Kimia, ils ont toujours la carte, la communauté. Ba mama ya la marena. Ba papa ya la marena. Communauté ezo bela. Communauté congolaise ezo malade.
communauté congolaise est obèle à nini. Ba problème est obèle à la communauté na biso. Ba problème est obèle. Vérité est amouké. Comme ma fille na eleki, koloba ma bé sur baninga, l'okoute est obèle. Vérité mouké. Les lots comme on a moutoya vandeli au boy na net, abandi ko sabola, azo lo ba makamnyon tout na monoroka ya lokuta. Moutoye biota lobi, ah makamba lobi eze solo. Nzo la nyon so, yan na oka nini, mensonge. Yan wala bande konanga se n'est pas bien. Koluka, ko tambo la malam. Koluka, kolo baga ba verite. Yan wana ba mama, c'est le quand on a repéré sa toli bandeko basi bandeko mibali toluka to changer to mona ki ndeko joli mayala ya la marina tatou to mona ki ndeko sala ki vidéo asala vidéo moko lobela sur ba passe ya malade o yé à travers ça tant wa sala ba vidéo wana c'est que ayaki po tali sa biso douleur na souffrance na yé et loko yé à travers ça na vie. Mais lelo est comme un moquerie. Moutounyo sto goleka. Eh, parce que, au salara boe. Parce que l'y a un bon moutou boe. Parce que sa eza malamte. Lelo soki yo go seka. Sante ya mouninga. Oyebi lobi ya yo nenge yo kome lote. Ye au moins. A beti li solo ya o ya traveksa ki. Au moins ya bimi na kati. Ya ba vagi wana. A bimi na vagi na mbonge ya maladi. Abimi na mbonge ya basonde. Abimi na mbonge ya condamnation. Eh, mama Isabelle na jer nanga. Abimi na mbonge ya douleur. Mende konanga. Tamu yo komisa ngon mokeri. Eza malamute. Tamu yo lobi na ya naba na kofinge lango. Muto maladi. Eza malamute. Ye omu abiki. Me yo mkoleko zwayo. Eske. Yopo robika, yango wana, bandeko mama, nengo zo oko maboe, eza malamu te, koseke la muninga, na eloko wana te, koseke la muninga bongo te, ke akabaki bare, non, ndeko nanga, yozo tambola, omi mona oza ya mobimba, keba, me hopital ne mute suki sarabatu. Hôpital ne mouté kanga batou mino encore. Hôpitali. Congolais linga ko finga lingi koloba. Mais Congolais est incapable de okenda ko mona ba médecin. Congolais est incapable de ko mona ba médecin. Malamouté. Lelo peut-être okoya. Nde konanga, komi sange pa ya moutou kingani. Komi sange pa ya mama boy. Komi sange pa mama na biso. Tangou nde kwa memio. Lobi lobi et comme il problème. Yango wana bande konanga. Kande na opesa batoli, eza conseil pour na mutu nyonso na ngai mokope. Conseil ezo concerné biso nyonso na nga moko na numéro 1. Après bino peso bo sepela na ngobo zui. Nzambe asale la mutu na mutu na momana e. Bande ko toza la mitema ya kokita. Nzamba ko sale la yo na momana yo. Nzamba pesa la mutu nyonso tuna momana ye. Enfatu mafunanga. Nzamba pesa la mutu nyonso na momana ye. Eza malamu te. Peut-être momana nge kokite menga na komi presse. Presse wana yangwe me mabatu na bonganga. Lelwe kokoma na batu misuba komi kosima bakisi. Kwa kala na mwona mama olive. Fuka nga ipe. Na koma pembeni ya mama olive. Bandeko. Ndeko boke bakisi ezali. Tu as mon abattu ni sous, ok, comme il y a un marabou, ok, comme il y a une place au Kanakite. Yangwana bandeko, moutou na moutou, a sale la chance na moumana ye. Tika nzamba sale la ou na moumana yo. Ngaï na genako nyo kwa manaba kayou na nga. Parce que na talaga d'abord, na zwata, na bunda na tana moutoki na nga. Yangwana ba mama, ba papa. Soki na opesa tolio yo, na ye na fingi moutou te. Na tei mutu nyonso a tei ami. Même leke na pso ariashu pa tei ami. Ariashu, na lingi sou ba video te go yaki, osaki video,
tant sous esa malamu te pour yoro sa vidéo peut-être peine de comme sous songolo a sepelité peut-être de comme sous tant sous makambo on a lingage bimate bimi te likam sous o talele en opé o jimelo lobité ote ou souhaite ben en mutu na privé bo solo linae o ben en mutu na privé bo solo li ba mama naza correct nazo te en mutu nyonso yango wana na solo ba lelo na lobby o ya linga benga ayela nga pe version bo bengi la marena na yoki na yoka tous les ba côté soki o bengo lobby de la marena ndengo yokela kyango eza bongo te eza boy na ko yoka yope naza wana pona batu nyonso nazo a parti prité nazo a parti prité soki pe mama Ndiandra solo lobby pe o mona la marena o solo la nango pe sanga ya yo version na ko yoka yo mato ya ezami bale na ko yoka yo na yoki nanu kotoyo me kotoyo pe na pesi toli tan pe na oyoka kote na yo na ko ya pe kaka na toli na ko ya pe kaka na toli na ko ya pe kaka na toli donc nga nazo pesa kaka toli. La marraine est pas naïe, ça toli, na kota na ba via bakte na jijarate. Oh, parce que estalingate. Ngaï na zope sande, toli. Eza la moutouana za la ki nani. Eza la moutouana kuna estalingate. Moutounyon soa za na vinae. Moutounyon soa la ka vinae. L'essentiel nga naïe, na toli. Naïe na conseil. Ke bisonyon soa toyo ka conseil, to tambo la boui. Soki yon zo jije, kota na ba jishman na yo. Yo moko kendo si sa magamno na ba jishma na yo. Nga ina yende ko pesa conseil. Ke mutu oya moni asepeli azwa mwa toli na ye azwi. Biso nyo sone tozabo eto te ya marakaka. Tous les jours. Nazawa ya te pona ba nako jishara ba via bat. E mutu boye po azalegi bo. Ou la sa ne me regarde pa. La mare na nazan mutu nazan association. Ya ban etike. Nazan na bezwe ba na wana. Ba mona kanga. Nazan wana kate ke pona kanga marakaka na poto. Nazo obligé na kendra partout pour na bana. Na oké na Congo Brazzaville pe pour na bana. Ba Congola Brazzaville ba soutenir nga. Ba Congola Brazzaville ba soutenir nga la marina. Ba soutenir nga. Na osuka kana Kinshasa te na okota pe Congo Brazzaville. Na okota partout. Donc nyonso les osenga, il faut nazala bien na tout le monde. Nazawana te na ye. Eyo! Zela te wana kokuta la marena te sokozo zela la marena bongo o bloke nonga ti o bloke nga la marena la piaka conseil soki yo zokata la marena na yaki pona bana ko jija ka bazia bato e mutu boye e aza boye o kuna za criminel e pa nango kokuta ngote mama o kokuta ngote po lelo soki na matia vio na ke ko ede bana yote mutu ozala nanga na ozala nga moko soki lelo e komi o probleme yo ozala bien nga dem na ko souffrir. Ya mwana nga na lobaka na piaka toujours conseil ya malamu. Lobi lobi na zo bije na yede bana na biso na Congo. Bana wana baza na besoin na nga. Ba hôpital wana eza na besoin na nga. Siko nga lelo so na komi siko yo yo. Na kosuka hape. Oko kiko tinda ba liye ya ngo. Na kisasa kuna nana wana nani yo osa la confiance. Oko tinda zwe bi loko yo sungo hôpital. Ye pa zuya ye pati akati ateki. E komi ba komi na ba onko teka. Yango wana ngai naza sage na yepo na ko finga mutu te oyo parce que obomaki etalingate là c'est pas mon problème yangai problème ezali conseil to solo la bien to yokana na yoki kotoyo soki koto pe lingi na yoka ngona ko yoka mama benganga na ko yoka na ko yape ko sala émission po mutu afuti nga na sala émission wazate na ko yape na ko sala. Si s'agit tout solo la peine à cause ou na privé. Privé pe zali na kopia pe conseil na privé. Na bomi pe moto, moutou na moutou aza avandi kimia. E komi oya moni mouninga bonjour. Bosuki sani na bonjour. So moningi bo kele musika musika, bo obo ta la makam. Toza basi, to ebi basi nde to fonksyonaka. Semye to souk sani ka na bonjour, eh bonjour. Bonjour yaya, eh. Bonjour mwaban. Bonjour tatu, to souki wana. Yangwana ba mama, ngala marena, nazalaka mutu, ya polemike. Ngala marena, nazamutu te, na ye,
pona bandaka ko finga kabatu tant que nazana bano e fona sunga bano bazana besoin nga Congo ezana besoin nga bana bana besoin nga na kena Congo te pona koma ministre te na senya ngokutu te pona okokala nga imusala ki ministre te nazo kende na aide ba orphelin na ba hôpital na aide ba orphelin na muke oyo nga nazana ngo ba mama tu ba olanda nga so lelo bolobi la marena to bandi ko soutenir moi ba sapatu ya bana oyo ekufa nango pangusa bien o tien na carton o bengi la marena totali ndeni to sala po nga pe ko tinda carton na kisasa na nga na makokite so ki boyo kanya ta 10 personnes bo to kangi si carton to tinda ngwe e kende na nini na association na association cœur des enfants au Congo la marena association les en a besoin na bino cœur des enfants au Congo la marena les en a besoin na bino ezo luka bino naza na association ezo luka bino nana besoin ba bénévolat bo benga nana besoin ba bénévolat bandeko bo benga la marena bo benga ngai naza na besoin na bino bo soutenir association la marena wa yela rabino ba toli ngana yaka kaka na conseil na yaka te pona kota na ba vie abato na yaka te pona jijaka ba vie abato là ce n'est pas mon problème ngai naza na kapona ko aider conseil nde konanga soro banai ko iba mama tika nde konanga soro banai ko teka diamba nde konanga tika boloko ya pasi ya mwana omona biso tokena ko mikota na misalo oyo na mona na nga pasi na mati escalier na kiti na kontrole awa na kiti na lembi na mutu na na swati ya mwana ba mama Mate ya nazaki na ngo ya ngoyo. Kimia ekota na biso nyoso. Peple kongole. Eza la bandeko na biso ba komedia na kisasa. Boko tisa kimia na bandeko na bino. Ya poto. Boza na bezwe na bango. Bandeko na biso pe na poto. Toza pe na bezwe na bango. Biso nyoso toza na posa. Toza la lisanga. Toza wana te. Yo. Koko na yo. Mpaka na yo. Te. 2020 est une année à bénédiction. Ne konanga, ce qui na 2020 ou arracher bonheur te. Te. 2021 ko konté na ngote. Pour 2021, yoka déjà 1. Ezalaka 1. Au moins 2020, bandeko bénédiction ezana nzela. Kolimbisana, kolingana, kopesa na bolingo. Kana ne bandeli ya année. Tozana na janvier. Janvier. Hey, kosuane, toku nande kona biso pululu na kimia. Tosunga, toku nande kona biso pululu na kimia. Pululu akundama na kimia. Malgré ba moto nyoso e bimi bimi oyo. Toku nda e na kimia. C'est normal, liwa ya muta kufijen. Batu ba digera kangote. Ezana ba emotion. Emona ba colère. Ya mou mte sana rabongo. Mutu akufi me batu wazo bunda. Ngana sina mwona na matanga mutu akufa. Me koto batu wazo bunda. To yeko lande la boe. Ba emosyon. Mutu musu yeko za la olinga wano yete. Me oyo kika akufi. Ndeko nango banjo lela. O banjo lela. Olobite ifale kaga azala. Na mesala na gato suwa na ganaye. Azala. Yango wanande na zoe psabino. Tozali très important biso nyoso. Mutu nyoso ya très important na mokili. Profitera un moko na pema on zamba au piapso ya ofele. Mais ceux qui tozo néglige pema ya ofele, ne konanga keba. Moutou nyos to luka vina, et lelo na zomona, petite tia nanga, petite tia na biso, na otan a komote, lelo na sepeli, na landi na France 24, ba lobeli li kambuya, musique yo ebeti. Yan de kona biso ya mwasi, nyenge basaki clip na bango. Basali clip la bangona Kofi Olomide. Eze sengo. Aza mwana mwoso aza courageuse. Azo luka vi na ekende. Azo luka kende. Asali clip na e. Clip anpe ki toko. Soki to moni boy. Faut to soutenir.
ndeko ya zo luka kende avancer parce que ce qui lelo alobi kabela nga diero lobi okabelie lobi 20 euros kabelie mais lobi kuna orotonga e ma préféré aluka ya mwana bandeko ata oyo bakendaka mama sunga biso ata bazo sunga bino ata bazo sunga bino boye baka peke tant pozo zo mwali sungi yeba ndenga ofungula ligablo yeba ndenga nini ya kosalela eloko na yo parce que lelo basunga kiyo lobi basunga kiyo lobi lobi kuna ba osungo sute lobi kuna ba osungo sute me bisika oyo toko kiko lemba li sungi te eza ba orfele eza ba opito toko lemba ka li sungi na ngote toko lemba ka li sungi na ngote bano bazanga ba tata na mama bano bazo kola bango moko ayemi ndenge ni vina ye kosuke la te ba wana li sungi wana eza obligatoire tia kokola zwi vina ye ba hôpital tozo bije to sunga parce que zabisiko ba malade bazo kende a part wana nyoso wana le reste papa moko aza na passe aza na mwasi na ye mais soki lelo bakabela ki yo papa fungola pe li gablote ba pesa ki yo lelo lobi su ba pio lobi kuna ah papa lobi kuna na pio souter non pe so souter papa et ane ti oncle la biso mobwe asengi na pesi na bine oncle mbaloyo fungola li gablo a fongolite a singi sus noko salabo a pied mbam so noko na yambake su na telephone te parce que nokomo mona ke a komi singa i banki na e don a koma ki banki a zui habitude a zui allure mbon wala yazo se ba makangu na e a komi na trois makangu o kuna zwa 20 euros par mois o kuna siko tunanga o lie o zo mbongo wana o créer pour pesa mutu o yazo pesa yo courage que tant au kabela nga na zwa ka yango te pona lia lo kwa nguba tant au pesa nga na zwa ka pona tonga na tonga ka lelo muto na yebisi yo omoni mukio pesa nga talande na tongi ba imeble tande na et puis ke se ah bon e kambo na kabela ka e c'est ça so ki lelo rit beauté asali mafuta abenganga ya longtemps la marraine na bongi sarabani kuta lobaka na ngako makienga Henri Tberlera na zela koya ko makienga tilelo ayep sanga la marraine na sala ba mafuta na nga tout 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 na zo mona lelo na otekela nga teka pe mafuta ya nigérienne moko hein soki lelo rit pa zo tek sa mafuta mabete sope bande ko na msope bo zo teka eza bien nga na ningi bande ko na msope tout bo teka ka même bande ko na biso mususu pe na Canada na États-Unis ba teka ba mafuta c'est bien commerce nga na linga baso baba courageuse baso ba lingi koluka ata lelo bakabeli ata mwa 10000 ata 20000 ata bakabeli ete mais eza bien atia na commerce na e commerce est avancé lelo soko ke pa mundele otalisi mundele ide na yo olobi tala ide na nga yango ke komona banquier na na ningina sala mwa eloko na nga moboe etelema na na besoin bo defsanga autant mundela kotala atali combien kotala na continent mundela ko defsa yo même 50000 la defso même 100000 même 30 ça dépend yande bo yo kanana e so ki po kozwa trop to zero yo ka so po kozwa mundela ko defisa o mbongo so ko zwi mbongo wana eke osali na o projet na yo malam me yo zwi mbongo obani ko luka basi obani ko kabela mibali obani ko sala bwende ko langa lobi o suka mbongo yo se cha bo yango wana bandeko so ki bandeko na biso bazala besoin mbongo po basala ba projet na komona te na komona mabete soki bandeko bana besoin ya basala eloko en tout cas madame ko soutenir madame ko soutenir ba mama oyo bateka ba, ba mafuta ba mama oyo na communauté basala ka ba commerce c'est mieux ko soutenir ba commerce na mama e avancé bandeko o bazana makanisi ya bazana ba association ya ko sunga ba ken c'est mieux ko soutenir pour la copesa ka biso force mais ceux qui vont soutenir bisote to zo te kaka to sala ka nyonso biso moko tu au moins pas comme na suko lembi yango wana bande konanga kande na olo bana bino to fungola ka mitema to tambola kati na kobanga nzombe to tambola na bolingo
C'est pas la peine de ressentir la polémique et belle dans internet. Oh, pour la compte de ma vie, il faut toujours nazwa Ariachou, nazwi de konabiso na maman na biso aux États-Unis, na tie bango esika moko. Allez, ngai na sepeli polémique et bandi, ba vidéo na ngezo tala maman la mouté. Pour nani ko boma moto yote. Pourquoi pas rokote sa kimia? Pourquoi pas rebond ma moto ici là? Pourquoi pas tu vas dans la gamme sur ton sepelara? Pourquoi vous allez balbitre? Y a polémique à Baninga. Pourquoi vous allez balbitre? En tout cas, n'engage jamais la cause de l'arbitre et la polémique à Bandeko. N'a pas préféré n'a pas pia toli. Bobo ma moto. Moto et couffre. Tous en a un bandelier année. Tous en a un janvier. Tous en a un janvier. Nan to koti même pas février. Mais ko bo mané bandi. Si to koma na février zanin. Yango wana, ba mama, bobo ma moto. Ko bo ma moto yo. Kotika ba polémique. Moutra moutra zala na kwen na ye. Bonjour, Eza ma bete. Mais le kola na ba Congolais ki kamarade si maranangote. Ponga na mona na ba Congolais ki kamarade zala rate. Congolais ba salabiso to zala ba kamarade teo. Ki kamarade ba Congolais ou bela ranangote. Le loto zala ba kamarade lobi to kamwen. Qui camarade na communauté na biso et salamate. Mais elo kwa malamo et salama na communauté na biso. Ezali ke Congolais amte a mabete. Congolais on me kaza la kamte a mabete la Congolais mtomte a mabete. Soy Congolais ko imte a mabe, c'est parce que Congolais komi ko zwa bizaleli ya libanda. Azo zwa bizaleli ya mabe. Congolais amte a mabete. Yango wana bande konanga to tambu sa bizaleli ya malamo. Tozo msa bizaleli na biso ya kala. Bizaleli ya bolingo. Sui ki na ki kamarade simite alor. Pourquoi tozala? Sui ki kamarade simite mouton mtona kwen na ye. Me lobite ke sui ki kamarade simite. Ale, ngay wana na komi na ye na fingi. Yope kuna oyo fingi nga. Non. Na ye bi lobite. Petetre na rozala na bezwe na yo. Yopo rozala na bezwe na ma. Yango wana bandeko. Na komo su ki sa video. Ba mama tu balandingai na pie bino, merci. Ba papa tu balandingai, merci. Le 21 mars, journée internationale de la femme. Boya ko soutenir la marina. Boya ko soutenir nga, soirée wane zali pona ba orphelin na biso na Congo, na pona hôpital mama yemo. Nazo sa la soirée pona ko soutenir hôpital mama yemo, na ko soutenir ba orphelin. Nazo la ba docteur ya hôpital mama yemo ba benga nga. O ba benga nga. Mama, toyo kako pesa abatoli. Mama, hôpital ezo okufa. Mama, oh, bande kona lela ga defwa. Morgue eza isute ya malunga. Me, ebele to bota min hôpital wana. Ebele to bota min hôpital wana. Me lelo oubli. Yangwala bande kona nga bobo salate. Bande kona nga nyoso bo lamuka. To tele me lapeli kama hôpital na biso. Ba traitement ezonga. Oya yebi kaza na ba possibilité ba sala kana ba hôpital moi ba kisi mama emo okokipe kotinda osengi numéro na kopesa yo ekeyi ba metse bazali bana besoin ba kisi bazana besoin biloko nyonso na bazana besoin ba groupe nzamba ko pambola biso ndeni soto osala te nzamba ko pambola biso ndenge nini soki mbongo na yo diaka ka yo moko kabola ba pena bandeko ndeko nanga to sungana. Yango wana, merci à tout le monde. Le 21 mars, journée internationale de la femme. Bobenga la marina. Bobenga la marina. Bobenga. Maputa. Bobenga la marina. Bobenga. Na la sabino. Maputa o ekolatama na soirée. Non, yase. Maputa o ekolatama na soirée. C'est bon. Bomona, maputa oyo. Ezo latama na soirée. Yango yo. Ma maman la marraine, yangoyo. Le 21 mars, journée internationale de la femme. Ma pouta la biso ya soirée, yango bo benga, yza la talwa ba na mboka. Bo benga, nyon so yza li kapo na ko soutenir. Ba na biso na Congo. Bo benga, yangoyo. Na talo ya ba na mboka. Bo benga, bo benga, bo somba ba biye. Bo somba ba biye. Bonsoir maman bien abino le 21 mars boya ko soutenir yango et ko zala esengo ya makasi. Merci na baba balandinga, merci na tout le monde. Merci kande na lobi petite sœur nanga na kata Bruxelles Ariachou
Na banza toli oyo oyoki yango na banza rit perlera yepe ayoki toli batu nyonso bayoki toli mama la biso diandra kat na kozela pe obenganga merci na tout le monde kimia ezala na tout le monde ba comédien na biso na kisasa. En tout cas, pour ma moto, ce n'est pas la peine. L'autre, comme on va polémique, tout le monde a fini. Non. Il va soutenir Bino, Makasi. Il va soutenir Bino, Lelote. Yangoana, pour ma moto, na finga, na kotele ma agence, des problèmes. Tout ça, c'est ce qu'on a Bino. Biso pe na poto, to bo ma moto, tout ça, en janvier, li ka moto, comme ça, on le colle à ceux qui n'ont pas d'unité. Non, et si elle est qui, ben erreur, et si elle est salami, t'as aussi ton lobby, moto sikoyo, et koufa, moto nambaboula, to boma, t'as aussi ton lambi, t'as aussi ton silici, bosse ko moto, et otiga la likamnin, va lobby bougie moko, et ko yiko tumba immeuble, c'est pas la peine, banat t'as otiga ki bougie na katanda, to boma bougie, et oya otumba immeuble, t'as aussi ton lobby, ben erreur, et si elle salami, to boma moto, kimia ezala, bolingope, et ça la kata communauté. Merci à tout le monde. Na lela bino grave. Bisous.